Pingila babwaki ye mabanga ebele na Carine Mokonzi hein? Soki natali mabanga oyo Carine Mokonzi abwakaka Pingila eza ebele. Donc Carine Mokonzi na Pingila namoni courant ezoleka na ndenge ya bien hein? Po Carine Mokonzi na Pingila bakozala ba voisin ou bien ndenge ou bien nayebi te hein. Carine Mokonzi alingaka Pingila makasi hein. Bino bomona ndenge nini? Bon, nandimi te bako repondre nge po misu bozoyoka zua hum. Po pingila aza zozo hein aza chinoise te aza zozo zozo pe oyo avandelaka Carine Mokonzi mais Carine Mokonzi tokobenga yango ko sympathiser hein modèle a sympathiser na pingila eleki meme soki batie photo no na Facebook c'est la famille nakosi bandeko Nayebi te. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonne. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Raissa Pindi, kanda te zuwa te he. Yo bisika oza motema evimbi olobi nga nazala mwana membre Ozala haut grade hein kozala mwana membre misisa motema evimbi yo bon evimbi lelo te hein evimbako dejà tango abwakaka pingila po Carine mokonzi tango alobelaka pingila eza mabanga na banda ko compter mabanga ngo de plus en plus eleki meme hehe nayeba nani oyo eh? Epo eloko ya bien ngai nakobenga yango te eloko ya mabe eh? Po eza bien eloko ya bien Carine Mokonzi heure moko abukanako na koseka so azobwaka pingi na libanga ti na TikTok eh? Ti na YouTube. Raissa Mpungu bisika ozali salaka mpungu eh? Po libanga boye nandimi tokozwa yango yango pingila pe asali nini eh pingila eh ba chapeau wana olataka nazwa ba perruque te chapeau obima lokola moto ya securite yo mpe okota no na chine ntango mosusu po chapeau wana fo ezalaka ya bato ya eh, bato batambolaka na na Obama balata ba chapeau bongo yo sikoyo okota no na Chine ntango mosusu omona okoma no espion Carine Mokonzi ya mabe te eza bien ata yo moko pingela loba bien libanga boye soki nga papa robot nakoma otalo na miso ya boye eske naye na tort soki pengouin yo pengouin atimbisanga ah, tika na bengo pingila soki raisa mpungu yo mpungu te ah, ok avimbani kuna awa jalousie hein? Po modèle Carine Mokonzi azobwaka yo moto abanda kozela yango NK de Bundes eh. Po ntango Carine abwakaka abwakaka mpe NK NK de Bundes ye mpe azalaki chinoise bo bino mibale abwakaka bino. Mais nde oyo ya yo pingila ah, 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 oyo yo eleki. Pingila modèle Carine abwakaka yo on dirait ozala banda kala mwana membre on dirait ozala chinoise banda kala omona kuta abukani na koseka pingila yo pingila osala nini na live na ngai kita pilingila bima bokoma kosala meme kukula elombe ewana ya bakukula elombe kukula elombe mwana niawu ekenge yo oza mwana niawu te ok yo oza mwana nani oza mama yo yo pingila e e e e e obie bosalaka bajama yo to yo namoni okoma chinoise te chinoise ozala no deja ya kobombama ozala sous marin donc Carine ayebi ozala sous marin ayebi oserva ya trop mm -hmm. avant komoloba contre ye donc yo ozalaka parmi baoyo barevolta me yo lokola omona nano te ntango mpe orevoltaki nani akoyeba epuis ndenge ozalaka wana ntango otakaka la baronne oyaka nosu na sous-marin ozopia Carine biloko na compte mosusu na kombo mosusu apingela obengaka meme na telefone otie mongonga mwana no to tie mwana no liboso aloba to tie voisin aloba na français ya wesh voisine ah En tout cas, epa na ngai eloko moko ya bien natali natali nalobi te eza bien modele Karine abwakelaka yo mpe Karine alingaka yo makasi eh. Ezomonana nga te mona koloba natuni mpe la baronne te mpo la baronne abwaka ko ba mabanga bongo tala kokosa liboma te apingila yo moko mpe kutu oyebi oyebi mpe ke Raissa Mpungu azokilo jalousie akosakana te maza ye moko te bamama kimpi to wana mama kimpi aregretaka alingaki na moma oyo ata azoloba komba na baronne te me bazala na relation me yo pingila sepela na ntango la baronne akomi na bana mibale sepela parce que yo na moment oyo la baronne azosepela na yo bon abanda kosepela no mwa kala nakanisa mpo abanda obwaka mabanga kala bato mosusu wana nde bango mpenza yaka libanga te bango nayebi eloko ezalaka te nayebi nakoloba te mpo nabebisa emission na yo te me pingila oyo yo ya libanga libanga mpe ya amour eh? la baronne asepelaka na yo yo soki la baronne akomi enseignante yo kozwa interprète eh? dimanche te na samedi mais yo kozwa interprète na, na, na inter, intersection yango ya balobaka eh. oza mama intersecteur ah bon nkombo wana kaka so bosangani na bano balobaka français yo ozo traduire bango na lingala nayebi ke français oyebi bien te moyokaka très bien ebandeli ti suka ngai nazoloba te ke yo bana oterprete na français akarine mpe oteya na français te ta oteya na français oui karine oteya na français te karine oteya na lingala po ekota bien bon pingila awa tozolobela kaka bolingo na yo la baronne nakanisa yo bakoinvite yo na ndako ya la baronne donc yo okomokutana na roi roi Evi Kikuli. Donc Junior Evi Junior Tshisekedi Kikuli. Bokutana na ye. Ah na comprendre chapeau mosusu wana soki namoni yango wana namona yango kaka na FBI te namona yango kaka na Maison Blanche te ah ouais ba chapeau yango boza na yango kaka moko eh. Kokanisa te ba chapeau no ya na valeur kaka moko wana moto emonanaka kitoko valeur eza neti ya bobama mais bon on dirait namona yango quelque part eh. Naseki mpo namoni yango mpe namoni yango mpe na motu eh, pingila pingilos eh, pingila bon nga mpe nasepelaka no yango ezosala nga esengo ata nabengako pengwe me nasepelaka na yo sikoyo ntango natali la baronne modele azosepe mpo natuni etemela yango sire modele azosepela na yo ah, tika so batie yo na nani oyo akopona yo bon nayebi te kote kuna me modele azobwakela yo ntango oza no zozo zozo mpe confirme toza mpe na bemission tozwa tosasa yo nde tolingi ndenge mpe toza boye totya yo mpe na yo na carnet eza te bon carnet epelaka lisusu te carnet baboma yango bapasola carnet papa evi bapasola bon nayebi te mais je crois mais yo pingila ah. te eza blague te la barona lelo boye fo eza likambo mosusu Nandimi mpe tosimbi biloko mpo so osimbi bakisi Carine akolingo te mpo Carine bagwezwaka ye te defo ezala mpenza oza motema pembe bon nayebi te pingila eloko nini ezotinda la baronne alingo mingi boye mpo alingi yo mpo alingi yo mingi nakeloba nini nakokosa te pingila eh? mama de 5 yo mama de 5 eh? Ah. Pingila, pingilos. Mais ko compter te ke mwana no moko akobala Henriette, ko compter wana te. Compter kaka la baronne alingako mingi. Eza ebele ti. Eza ebele na ndenge akosakana te. Raissa Mpingi, Mpungu. Azosala mpungu nyonso ya ndenge na ndenge. Asali mpungu ya bantandu, asali mpungu ya bazombo, asali mpungu ya bayombe, asilisi bampungu nyonso, asali na mpungu ya bangwande me pamba e pungu basala yango partout mm. Yoka ti basala yango na bakongo ti na bangala ti na baluba basalaka mpungu Raissa mpungu ye pe asali mpungu Raissa mpungu azalaka nini mokongo ya bandundu hmm. Yo pe pingila mokongo hmm. Carine pa entoure na bakongo awa bolingo ya bakongo awa Heureusement mboka Revino ayokaka zwa te. bon, ye aza mo general, hein? ye azotala kaka relation na bino, avandi ne calme. Ntango amoni ke mami alingi yo bien, ye aza kaka na position na ba general, azotala kaka mikolo azopesa kutu cours, faut kende tala ya pingila eh, ya sante mo general, oui aza na fonction ne mosusu azali ye mosali ya nzambe te me mosali ya sante basante na bino na biso nyonso donc pingila fo kende kuna eza obligatoire parce que oza na 5 bana. Oza mama, oza pe femme seule. Pingila, pingilos. Pingila, mikolo nayoki ezobima na jeune moko. Bon, wana nabombi yango. Pingila, eh, pingila obima na jeune. Nakoloba te mpo bosalela emission mabe. Pingila penza aleki mobali wana na 2 ans te na 10 ans. Pingila, pingilos. Mais nakobimisa te kobanga te. Vivre bolingo na yo. Ata oleki na 10 ans. Eza te yo na 20 ans ya na mwana 10 ans. Yo lelo okola no. So oza na 30 ans. Ozobima na mwana 20 ans. Mabe eza. So amonana ne mokolo. Ya nango rien. Sikoyo soki oza na 35 ozobima na mwana 25 mabe eza. Bamama kuta 60 ans 70 ans babalani tomona internet na mwana 25 ans. Pingila pingilos la baronne aleli yo mabe te aleli yo kutu kitoko hein. Raissa Pindi okolela epai ya nani? Ii, ii, olela epai ya nani? Ii, ii. Pingila balingi yo na Karine Mokonzi eh, bazobwako mabanga. Raissa Mpungu okolela epai ya nani? Euh, euh, okolela epai ya nani? Ii, ii. I O A Raissa Mpungu. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.